Aïda, je suis très intelligent plus que toi. Faut faire très attention à Ngaï. Ngaba sakana kana Ngaï te. Aïda, Alexis Wechi, faut faire très attention à Ngaï. Na lité à kanda faut to souka na justice. To sili sa makambu nyoso to na justice. Est-ce que dépenso bozo luka bo sala bo kanisa Ngaï? Boko kene ko tika ngona ba feline te. Na pesa ki message bo na ibisa ki ba parents o bana na bango ba bungi. Boya kon luka nga to bonde la nzambe. Nzamba koko sala biso ngolu mwana mwana place kia seni ni amunani. Mais lokola ba parents ba boya ki ko luka ngai après quelques jours kuna na stade to ka bangolo ba bimi na yebite bangolo wana eza transformé na bana wana ou bien comment ozomona analyse nga na sala ka ne eluka ka ebimisanga mutuma mabe soko yebi mwana na yo azalaki mulai. Talana nous parmi bangolo wana wapingola mulai wapingola mukuse. Biso tozaninga balobaka makila libata. Ah ngana za makila libata. Makila libata ezalaka ndenge nini? Ezalaka batu ya kokolo bakali kamoko ya mukie. Problème ya stadi batu nyoso balobela ki yango. Bosolo na politique alobeli yango batikali ko lukisa bosolo na politique te bakangisa yi. Sele yo scram alobeli yango bazuko akuta ta ko toucher yete. Batu anenge na nenge balobeli yango ministre vice vice ministre ya mboka na biso alobeli yango bakoki ata ko kangisa yete. Komi nga na za mutu makila libata. Si mutu bazobenga député ye wana fingi bêtise. Mutu akipe ya zate azo finga mutu hein azo finga mutu en public mutu akipe ya zate mais soka nga na lobby nga litena ko ma mutu mabe landa skona fongola biloko tokei na sali constant ces derniers temps ba journaliste nyoso ba komi koloba bolamu pona kof pona fali nga ko tshelo ko ah na sali constant ba journaliste nyoso ba komi koloba malamu pona fali poupa di cap la merveille. To funda na sikoyo fali ayo kake to sanini to fundani fali poupa pardon botine de la fali message oyo occasion ya conférence de presse ya stade oyo pesa ki bango ba tout na ba question ba kangana yo ba photo et changer bango langage et transformer bango langage landa parti au bien fali poupa di cap la merveille occasion ya conférence de presse ya stade na babat oyo pesa ki ba journaliste ya Congo échanger bango langage ba comme na émission na bango titre fali photo fali ba comme na émission na bango titre fali photo fali na vanda na bino même ba to chaîne na fimbu na vanda na bango. Et comment qui n'attend mon corps, babanel souko le babola mon falité. Et comment qui n'attend mon corps, babanel souko le babola mon falité. Fali poupa. Ngai na vani na ba ken na ba idor na ba Alexis Wechi. Oh ba ngai ba bomisa e kuna na politiki. Loko la fali ba nego pesa bango occasion a photo te. Loko la fali ba nego pesa bango occasion a question te. Loko la fali ba nego pesa bango occasion a question te. Parmi ma journaliste nyoso o bazala ki na conférence de presse ce sont des hypocrites o baloba mabe pour na fali bazaba hypocrites o baloba mabe pour na fali ndene o to lemi na biso mutu ango to lobelaka mutu ango to sala be mission akipakane batute kara ate loko to liaka te bango nyoso soko ningoye baba histoire o bien. Kenne na bandal na uzum sabango kaka wapi na bandal kenne na bandal espace mama colonel espace moko za na bandal mama colonel eza siège au to vanda o eza la question ki bazo tonga yo muta ko mi swa lo lemo eza place au kombo fali esambwa fali poupa eza la valdi eza la kenne piana eza la mbutalikasu eza la aidor eza la alexis wechi muta malamu asate keti manike. Ozongeli fali me bazo ki peyote. Toutou.com. Pona nini, yo moku to koka ko sili sa ba dossier na mama colonel te, oya ko bimisango ti na TV. A koka ko sili sa ba dossier ma be ya fali te na mama colonel, ti abimisango na TV.
makamo na zoloba boke no tuna venjora bino bo kondana falite bino bo loba mabe falite soni bango nyonso o bazala ki wana conférence de presse échanger bango langage conférence de presse ba komi ko lukaneti babi mabatu malamu e pa fali fali batu nyonso yamba ki na conférence de presse. Moi je vous dis la vérité mutamala mwazate ba beteli solo na nanga mabe na fundi bango na fundi bango songi songi Alexis Wechi na Aido Bokwala na Ken Piana ba vandi bazolo ba ke fonctionne nga na mboka ba yeba kangote. Est-ce que bino tangu yaka ko sala ba analyse, est-ce que analyse ça fonctionne ba chaîne ni na ba télévision bino tu obiso to yebi ke bino bo sala na tangu na kala to yeba kiso ki mutu ba lobi a sa journaliste photo yeba a sala na chaîne nini. Et puis cartinaier o eso l'accès ke asa fonctionnaire to asa travailleur ya chaîne télévision le loto zo mona ba tulo kwa ba keni lelo afinga wenge afinga wenge afinga wenge afinga wenge afinga wenge keni piano zo mona keni piano na musala muneno wenge sali lelo na mboka yoza parmi bato ya ko akize wenge asugite na wenge kofinga kofi olomide kofinga kofi olomide kofinga kofi olomide parole à l'amour. Le cœur de l'amour qui pleure. Allez, qui te connaît 18%. MS. Frappe encore. Banalala. Je suis congolais, fier de l'être. Namboka Nangande, Ezana risque. Kurana Maï, Ezokende brusque. Akakolo batekuna na eske. Pays nanga et tonda ba richesse. Mais n'a pas les boli la sécheresse. Dans ma capitale, trop de kuluna. Talana boutou basi boteka. Y'a pas du tout, y'a bougeage de quoi à manger. À manger. Bahé bah je vends des mignons. Bonjour, bonjour. On rinchasse à la belle de l'élango. Bala rinchi qui ont fait les salamis. Alagina molini le lomin da pelele. Yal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 
kotambo la likondo likolo ezaka conditionnel. Fozala na avion, ozala na visa, ozala na passeport, osomba billet ndo kotambo la likolo. Ngai bozwe bisanga na tambo la likolo, na kotambo la likolo ndenge nini? Tu vas ça quoi appuyer ba kangisanga eza nani? Nazo fongola siko biloko. Tokei, eza Alexis Wetchi. Alexis Wetchi abane ko sala émission ya politique et pas ya Bibi Kapinga. Bibi Kapinga tala lobite, mwana mobali oyo ayeko luka ba problème na chaîne nangai. Mwana mobali oyo ayeko luka ba problème na chaîne nangai ma mission TV ya Bibi Kapinga. Alexis Wetchi ba bengani ye. Wana makamu na zoe bisayo Alexis Wetchi ba benganiye epa ya Bibi Kapinga. Eleki mwana mobali moko pe aza wana kati na bango komone Aidor Bokwala. Aidor, je suis très intelligent plus que toi. Faut faire très attention na ngai. Nga basaka na kana ngai te. Aidor, Alexis Wetchi, faut faire très attention na ngai. Nga na za mukolo na bino. Na bani makambo a TV all de l'autre peut-être romona nga mutwa nga na domaine na TV na sa génération moko na ba papi mboma na linga kocha na sa génération moko na ba papi mboma na sa génération moko na ba papi mboma na makambo a TV botique la bana bitique botique la ba mamwa mikolo na mboka bazo souffrir. Botika ko dépenser mbongo pona biso bata maladie mitu. Botika ko dépenser mbongo pona biso bata maladie mitu. Ozo luko dépenser e belé ko banana nuko tcha ba agent. Ofuta bango mbongo. Ofuta mbongo ya ko funda. Posala pona mbongo a plainte. Ba mbongo wana nyonso. Bongo sur esali 1 mois 2 mois baso kanganga ite. Tala mune na dépense yo ko sala. Na ba dépense wana nyonso. Ata mbongo ngwe leki yo. Biso pe ba o toza ba ndeko na bino tozole la penza la toza ne lokote zombo wana kabela nga pesanga na lia yo zo lukaka o dépenser pour kangisa mutu moko entre ta bana bitike na ba ofeli na base belé eloko ko lié sati et tala modèle bazo kanela ngai balakisi même na manduki balobi turo yo masas na nzoto balobi turo yo masas na nzoto o robeta nga masas lelo soki nga na kufi na kei ndeko na ngai. Tu penses que yo ko salatina 2500 na Congo oyo. Bienvenue dans Tam Tam Réalité. Dans ce concept, nous interviewons nos clients et nos clientes et nous parlent de Tam Tam. Aujourd'hui, c'est le tour de madame. Bonjour. Bonjour, Néo. Comment vous vous appelez? Moi, c'est Porcheline. Porcheline. Alors, vous allez où? Ouais, je vais à Bruxelles. Vous allez à Bruxelles? Oui. Alors, dites-nous, madame, pourquoi vous avez choisi Tam Tam? Vous choisissez toujours Tam Tam Voyage? Ben, je choisis Tam Tam because ils sont toujours à l'heure. Il y a un bon service et la voiture est toujours en clim. Il ne fait pas chaud dedans. Et voilà, il est toujours bien. Vous pouvez dire quelque chose en anglais parce qu'on sait, que vous êtes plutôt anglophone pour les gens. So, I recommend you to book with Neo Tam Tam. He's always on time. His service is very good. And you'll be very comfortable in his car. He is the best. He is the best on all of the converturage déjà. Donc, converturage, le best c'est Neo Tam Tam. Thank you very much. You're welcome. Ignorant, c'est un lanceur. On m'a dit, oh, signaliste suppositoire. Oh,
signaliste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. Au moins, des ostéomyélites, oyo. Et ça, pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité, pour la basse. Et quoi, aider ma casse. Mais borax, ce qui est traitement, nous tout. Il y a hémorroïde. Mais si vous avez un peu de temps, on a un peu de temps papa. Ce qui est bon, on mesure les centimètres avant de temps. Comme on le sait, on mesure les sous-sous, on mesure les box, toujours champion. On comprend? La question nationale, la question, on consomme si comme on soutient le Congo, quand on a un laboratoire, mais un missile. Et puis, et salamine, on a un à Congo. Banzete kaka ya Congo. Banzete mususute. Ya Congo nde. Maman na kosi. Ye pa ko kosi. Eh, wana na kununga. Eki borès oyo. Mobile na nga sa ila borès oyo. So kona borès o te. Me mobile na nga. Toto nezo nga ya kukibi. O mouni ba kiso to presente yo. E salami na ba. Pharmacien congolais. Docteur Pichu Tonne. Yenye savant. Na biso bandeko ngai docteur Pichu Tondele naza pharmacien ya formation na suis formation na université à Kinshasa na faculté à pharmacie et puis na sali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle nazali ko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya parti ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ebele. Et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire dans la autorisation d'ouverture et dans la autorisation il y a mis sur le marché au niveau il y a mboka et puis les banda ya mboka. Mais qui si on doit produire la CRMTA et puis qu'on peut à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres à la mort biso na ba tradi thérapeute ou ba naturo thérapeute. Et où y a biso? Awa na laboratoire mais ici, docteur Pichu Tondele, y est des savants. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonchet, toujours avec votre émission. Pessez la please, please. Bonjour, bonsoir. Là, vous êtes en train de suivre cette émission. Mathieu Bonchet face à l'ité à Kanda, mesdames et messieurs. Je ne sais pas, tout ça la émission, wapi, parce que, ah, tout ça la émission, moussika, nanenga go saranate, tu ébite, il y a un problème ou quoi. Donc, merci beaucoup à tout le monde qui nous suit depuis la RTVS 1 et pourquoi pas Elengia Congo. Télévision. Merci à Yuyu Kabiku depuis Paris à Rotalabiso. Merci à Bienvenue Vangasele. La joie à Mado Pichu, la femme très très forte. Et merci à notre maître, le plus responsable, maître Serge Mundu. Respect à vous. Bana Massina, Bagolela, Bana Changu, Bagolela, Bana Njili, Bana Ntsele, Bana Maluku, Bana Kimbanteke. Bazolela, maître Serge Mundu, Azwa Bokondi, parce que. Toro le latron à Katachangu. Merci beaucoup à Fondation Mouchi, Bagota Labiso. Merci à Kaska Serek à Poison, Agota Labiso, Naroloba Trotte, parce que l'émission est dédiée pour Naba Kinoa, Naba Congolais, tout Bagota Labiso. Lité Akanda, bonjour. Bonjour, Mathieu Bonché. Dans l'émission, il y a PCLA Plus Plus. Mbote na balandinyon so, oyo ba sepela ka ete, biso ba oyo, so ki to vwen na ba televizyon. Balanda kabiso. Balanda kabiso penatina. Balo bagate. Tolanda ye. Même na ba ventir. Même na maladi na ye amoutou. Ah? Na sepela kane loko na wana makasi tango tchaka. Ah? Vraiment batupe ba benga babi bazo sepela nango makasi. Mathieu Bonché, kangali kambo na zwe bisa yo. Moutou, oya ko tika la libanga na mokili azati. Mokiliozo mona Mathieu Bonché la nanga bien biso batuto banda yango te
bisope batu toko silisa yango te. Batu bakani saka batu baza ba mba na mbongwe bele. Baso benga bango ba millionnaire ke bazala kana souci te. Bazala kana souci. Azote la ba mapangu o ya tongi. Bandako ya tongi. Biloko nyoso ya sali. Lobi ya kotika mokili. Tala ba diskuri ya president Mobutu. Atangisi maya miso alobi ete comprenez mon émotion. Alela ki ba bien na ye. Mena miso abatu souci douleur. Lobi ya kotika bokonzi. Lobi ya kozalate. Epe saka pasi. Nazo lance message oyo na ba république nyonso ya république ya Congo oya mboka na biso na ebiete vérité ezaka eloko ya malamu me fo yeba vérité na vérité ezana qualité ya pays nenge nini bazio la Congo awa na ba mboka na biso na ebiete soki vérité le ki yebaka okopepa nyei na makala. Oko pepa wese na makala. Oko beta prison po yo verite eleki yo makasi. Merci na ba enyonso bazo soutenir ngayi na ko kima o nga na zo kima. Na ko batama o nenge na zo batama. Nenge mukuwa bongo Felix waze kwa lobaka. Embangwe. Embangwe. Zala na mbangwe. Embangwe. Merci na César patrioti yango iloboko ya Nzambe na ba soutien na kati ya kokima na ngoza ko soutenir ngai. Merci na Fondation Muchi, Trésor Muchi. Papa social na ba soutien na yo na kokima na ngani ngozo soutenir. Merci na Maison Kitamse, Pablo Kitambala. Nengo zo soutenir ngai na kokima na ngai. Merci na Mohamed Moleka ya Charity Moleka, le seigneur de la ville. Nengozo soutenir ngana kokima na ngai. Merci na Fondation Eric Mwamba. ADG Eric Mwamba, Eric Travel na kokima na ngane ngabozo soutenir ngai. Merci na Yunish Banze, la fleur du jour. Mwasi kitoko. Yende mutu asimbi biso na kati ya Belgique wana na makambo etali ba transfert. Kende na Banze full service na kati ya Belgique okozala wana pona kotinda na Monogram, na Instagram, na Western Union, na Ria, bango bazana boutique munene oyo esimbi batu ebele na kati ya Belgique wana pona kosomba biloko kwa kolia, pona kosala ba transfert ko tindra bande ko na bino mbongo, kende na Banze full service et pa ya Unish Banze la fleur du jour. Merci na ba enyonso oyo bazo soutenir ngai. Merci na papa Ogi Kalonji, excellence Ogi Kalonji, Nzamba pambola yo. Merci na excellence honorable Francis Tshibalabala di Kofi Atiangu, Nzamba pambola yo ninge bozo tika ngai te. Merci na ba conseil ya papa na ngai Jekoko Mulumba. Vice-gouverneur papa bana Jekoko Mulumba. Merci tata pambola yo na bande ko nyonso. Oba yoka ki ete lite ya kanda bazo kanela ye. Lite ya kanda balobi turo soka koti prison te. Balobi turo nda ko lela na prison. Ako zanga mutu ako kote la ye. Azana mutu te. Mwana changwe logo pamba. Toko China prison turo totala nanya ako kote la ye. Vraiment. Nazo senga na bino nyoso batu wa mbongo. Ba ofeline zo lela. Nzaleza makasi eske depanso bozo luka bo sala bo kangisa ngayi. Boko kene ko tika ngona ba felinete. Bo tike la bana bitike. Bo tike la ba mamwa mikolo na mboka bazo soufrir. Bo tika ko depanse mbongo pona biso bata maladi ya mitu. Ha? Bo tika ko depanse mbongo pona biso bata maladi ya mitu. Ozo luko depanse e bele. Ko banana nuko chaba ajan. Ofuta bango mbongo. Ofuta mbongo ya kofunda po sala opuna mbongo a plainte ba mbongo wana nyonso bongo so sali un mois deux mois baso kanganga ite tala munene na dépense yo ko sala na ba dépense wana nyonso atambongo ngwe leki yo
biso pe ba oto za bande ko na bino tozole la penza la tozane lokote zombo wana kabela nga pesanga na lia yo zo lukaka o dépenser pour kangisa mutu moko entre ta bana bitike na ba ofeli na base belé eloko ko lié zati ezo sala pasi makasi merci na ba yanga nyonso tous les amis de pasteur lité à kanda maître mabende ba charge merci na poison kasereka merci na Yannick Niya acteur à film Rombox acteur Mbongo. Merci na ba nyonso oyo ba sepelaka ta una yaka na loba ka bité totika mutu na biso maladie ya mutu aloba totika ya s'exprimer kaka na kati ya maladie na yewane ya mutu akoko bimisa pe biloko musu e ko sunga pe mboka biso pe tuzalaka pe très important nazo singa na ba konzi ya mboka naza ka même mwana oya mboka na bino tala modele bazo kanela ngai balaki si même na manduki balobi turo yo masasi na nzoto ah balobi turo yo masasi na nzoto orobeta nga masasi lelo soki nga na kufi na kei ndeko na ngai ti pense que yo ko zalati na 2500 na Congo oyo non peut-être ti to koma ba 2100 yo po ko landa ngai 2100 peza musika po génération nyonso zo mona lelo to tcha makelele ana ba télévision Mathieu Bonche to zana 2023 to zana 2022 na 2100 na ngana yo muta ko zalate po ninge to za bo deja to za ko atteindre na ba 40 ans to zana ba 40 ans na 2100 to ko zana ba age ni ba 100 c'est que tout comme to ko okoma tout comme to ko okoma te tata pambola biso. Voilà, merci beaucoup. L'été à Kanda, tozanayo awa troso lanayo. Na profiter na pesa mbote belé li susu. Na bandeko nyoso bakotala biso, mesdames et messieurs, merci beaucoup à le gouverneur le plus compétent. Monsieur Gentini Ngobila Mbaka Kinbopeto, merci à Hymne National Alex Fumunti Pandera bambote belé et merci à le cerveau bleu Peter Kazadi, très très intelligent, très namboka na biso torosala kaka musala namoni bandeko bazo lukayo ba plainte e belé lité akanda na yebite au juste za problème nini osala ki nini po lelo yo yo mokozo pema na lokola na bomon et puis oko lukisa mana nenga ko sakana te koto pe totali problème nini osala ngona ken piana o azo loba. Faut repenser ba tout respect po ba remema yo na famille no na poto makambo ebele bele eza pena nini nazala time bele te po place na zalina yo solo za makasi merci beaucoup na banza ete place oyeko zwanga ito sale mission moi ba niezali moi ba masube zali ezo pesa pena ki to kote mo eto umela awezate biso to za ba tu oyo to yakaka ko sala musana ba television maloba na biso oto bimisaka ezaka lokola flèche na lé flèche allé tango ezongela kanga mona flèche retour ponga na za l'homme de problème c'est-à-dire ba problème nyonso ya mboka ya Congo evandaka na mutu na ngai ah ba problème nyonso ya mboka ya Congo na ba prison na ba boloko evandaka ne na mutu na ngai biso tozaninga balobaka makila libata ah ngana za makila libata makila libata ezalaka nenge nini ezalaka batu ya kokolo bakali kamoko ya mukie problème ya stadi batu nyonso balobelaki yango bosolo na politique alobeli yango batikali kolukisa bosolo na politique te bakangisa ye c'est leo stram alobeli yango bazuko akuta ta ko touche yete batu nenge na nenge balobeli yango ministre vice vice ministre ya mboka na biso alobeli yango bakoki ata kokangisa yete komi nga naza mutu a makila libata na beteki masolo ya ba realite nyonso oyo se pasaki na kati ya stade lelo elukeli nga ba probleme nde mwena la lapongi ezate na pesaki message bo nayebisaki ba parents o bana na bango babungi boya ko lukanga to bonde la nzambe nzamba koko sala biso ngolu mwana mwana place ke ya senini amunani mais lokola ba parents ba boya ki ko lukanga yi après quelques jours kuna na stade to ka bangolo ba bimi na yebite bangolo wana eza transformé na bana wana ou bien comment ozomona
analyse on a na sala kande elukaka ebi misanga mutuma mabe. Soko ebi mwana na yo azalaki mulai. Talana nous parmi bangolo wana wapingola mulai wapingola mukuse. Omoni wane zaka analyse na ba réflexion na ngaya maladie ya mutu. Ah? Ba raisonnement na ba réflexion na ngaya maladie ya mutu. Mathieu Bonché et sali ete na nyonso na lobaki ba komi ko lukisa nga ba kangangai. Tangu na ebi saka batu je suis un contre 100 ba te bele bandi makate. Lelo na confirmé je suis un contre 100. Na nereni. Po batu ebele plus mutu moko. Nyonso bozo profiter na faiblesse. Po tozana ba moyete. Nyonso bozo profiter na faiblesse. Po ba mbongo ezate. Mena ebi sibino mbongo bozo luka boka ngisisangai. Boke neko tika ngona ba ofelina. Boke neko tika ngona ba femme de veya. Ba mama wana mikolo. Boke neko tika yungwe pa ba foazer. Ba lia. Boke tika nga tranquille. Naza mwana mboka. Batu ba bengi nga na ba telefon. Ba ebi singa ba lobi. Mon frère, tambola likolo. Ah! Mutu azo kambabiso fachi beton. Muku atombolo. Papa ya mabelu asimbi biso nyonso na Kinshasa na Kongo mobimba. Atikali koyebisa nga teke na tambola likolo. Yo en individu lokola ngai papa so kamba biso. Nga na tambola likolo. Ko tambola likondo likolo ezaka conditionnel. Fozala na avion. Ozala na visa. Ozala na passeport. Osomba billet. Ndo ko tambola likolo. Ngai bozo yebisa nga na tambola likolo. Na ko tambola likolo ndenge nini. Mathieu Bonché landa nasa makambo ebele fo na lobe. Utiko mona pe député moka utiko finga mutu makambo asalite un député excellence. Ah! Mutu bazobenga excellence, mutu bazobenga député. Ye wana fingi bêtise hein. Mutu akipe ya zata zo finga mutu. Hein? Azo finga mutu en public. Mutu akipe ya zata mais soka nga na lobi, nga lité na ko mutu mabe. Batu bazako apuyer ba kangisange za nani? Nazo fongola siko biloko. Tokei. Eza Alexis Wetchi. Alexis Wetchi abane ko sala emission ya politique pa ya Bibi Kapinga. Bibi Kapinga tala lobite. Mwana mobali oyo ayeko luka ba problème na chaîne nangai. Ah? Mwana mobali oyo ayeko luka ba problème na chaîne nangai ma mission TV ya Bibi Kapinga. Alexis Wetchi ba benganiye. Wana makamu na zwe bisayo Alexis Wetchi ba benganiye. Et pas Bibi Kapinga. Eleki, mwana mobali moko pe aza wana kati na bango komone Aidor Bokwala. Aidor, je suis très intelligent plus que toi. Faut faire très attention na ngai. Nga basaka na kana ngai te. Aidor, Alexis Wetchi, faut faire très attention na ngai. Nga naza mukolo na bino. Na bani makambo a TV on lelo te. Peut-être komona nga mutu nga na domaine na TV. Na sa génération moko na ba papi mboma. Na linga kocha ah? Na sa génération moko na ba papi mboma. Ah? Na sa génération moko na ba papi mboma na makambo a TV. Na sa génération moko na ba David Nsala na ba Thierry Landu. Na sa génération moko na ba Paul Mukendi. Na sa génération moko na ba Joka Kabengele. Kende ko tuna divita walu sala na antenne A. Aroye bisayo lité ya kanda bandi TV kan. Kende ko tuna jing na wej na antenne A. Wane za ba prev. Aroye biso mbula nga na bandi TV. Batwe bele ba ye lelo awa. Bani ba lakisa biso loko la TV. Biso toza ba tuto bandi TV kala. Namoni Alexis Wetchi na Aido Bokwala na Ken pia na ba vandi. Bazolo ba ke fonksyon nga na mboka ba ye bakangote. Est-ce que bino tangu yaka ko sala ba analyse? Est-ce que analyse esa fonksyon? Ba chaîne ni na ba télévision bino tu yo biso to yebi ke bino bo salaka. Na tangu na kala to yeba ki soki mutu ba lobi asa journaliste photo yeba asalaka na chaîne nini. Et puis carte na ye o ezo laksa ke asa fonctionnaire to asa travailleur ya chaîne télévision. Le loto zo mona ba tulo kwa ba ke ni lelo afinga wenge. Afinga wenge. Afinga wenge. Ah? Afinga wenge. Ah? Afinga wenge. Ken piano zo mona. Ken piano. Na musala muneno wenge sali lelo na mboka. Yoza parmi bato yako akize wenge. Asuki tena wenge. Kofinga kofi olomide. Ah? Kofinga kofi olomide. Ah? Kofinga kofi olomide.
Kofi Olomide c'est un patron. Kofi a bota ba patron. Kofi Olomide a bota ba patron. Nazo lo ba bien Kofi Olomide a bota ba patron. Kofi Olomide a bimisi bana. Kofi Olomide a beta ba patron, a bota ba patron. A meman bana na ba stade de Marti Rwana. Kofi Olomide azana plus de trophées na plus de 100 trophées na katanda kunaye. Na misé ya Kofi. Na misé ya Kofi. Azana plus de 100 trophées. Azana plus de 5 disques d'or. Hein? Kofi Olomide azana plus de 5 disques d'or. Aza etage souka na makama musique ya Congo. Melelo batulo kwa ba Ken Piana aye afingi Kofi Olomide. Nazana regret makasi kaka bandeko na lia kana bango ba vanda kana bango ba komi ko tcha commentaire lelo amabe ba kangangai aidora ye ba kangangai Alexi Wecha ye ba kangangai oui soki ba kanyinga ba kanyi mupayate ba kanyika ndeko na yo frère na yo congolais ba kanyika frère na yo na ndeko no bolia bomela na ye landa siko na fongola biloko tokei na sali constant ces derniers temps. Ba journaliste nyo so ba komi koloba bolamu pona kof pona fali. Nanga ko cheloko. Ah! Na sali constant. Ba journaliste nyo so ba komi koloba malamu pona fali pour pas dicap la merveille. To funda na sikoyo, fali ayo kake. To sanini, to fundani. Fali pour pas pardon, botine de la fali message oyo. Occasion. Il y a conférence de presse, il y a stade Oyo Pesa qui bango. Batou na ba question, ba kangana yo ba photo et changer bango langage et transformer bango langage. Landa parti au bien. Fali pour pas dire que la merveille. Occasion il y a conférence de presse, il y a stade na ba bat Oyo Pesa qui ba journaliste ya Congo et changer bango langage. Ba comme na ben mission na bango titre fali photo fali. Ba comme na ben mission na bango titre fali photo fali. Papa. Na vanda na bino, même ba toi chaîne na film na fimbu. Na vanda na bango. E comment ki na temps moko ba baneli sukolo ba bolamu falite. Ah? E comment ki na temps moko ba baneli sukolo ba bolamu falite. Fali poupa. Ngai na vandi na ba Keni na ba Idor na ba Alexi Wechi. O baninga ki ba bomisa ekuna na politiki le loi e kozonga na musique na biso le loi e kozonga na ba analyse na biso akeneki na ba analyse politiki tala lelo ninga e kosuka mafie na kosuki sa lelo lokola fali banego pesa bango occasion a photo te lokola fali banego pesa bango occasion a question te lokola fali banego pesa bango occasion a question te parmi ma journaliste nyoso o bazala ki na conférence de presse ce sont des hypocrites o baloba mabe po na fali hein bazaba hypocrite o baloba mabe po na fali nandeni o to lemi na biso to lemi na biso muto ango to lobelaka muto ango to sala be mission akipakane batute kara ate loko to lia kate bango nyoso soko ningoye baba histoire o bien. Keni na bandal na uzung sabango kaka wapi na bandal Keni na bandal ne espace mama colonel espace moko za na bandal mama colonel eza siège to vanda o eza la question ki bazo tonga yo mutako mi swa lo lemo eza place o kombo fali esambwa fali pupa eza la valdi eza la Keni Piana eza la mbutalikasu eza la aidor eza la Alexi Wechi muto malamu azate Balobi tout bon sonnet les salles si fêtes. Otié colis lelo partout dans le monde. Lobi na ngobazui. Otié lelo na Paris. Lobi na kine bazui. Otié na Paris. Moutetazi na zui. Otié vole babi Emameya. Hein? Les salles si fêtes. Ya yemei Emameya. Otié colis lelo. Lobi dozui. To yeba Valeria Emameya. Sia. Oya lingara vu de loin. Tinde langana. Les salles si fêtes. Otié lelo. Lobi na zui. Ayona. Bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobangati so monika agence fret
où est la fondation de celle-ci et ma mère. Tchabiloko lelo, lobby aux huit. Ah! Et ma mère, quel miracle! Quel miskit! Dans la conscience de ton pécio, bison dans sa poune à frette et la bison, tout qu'elle a marqué dans Statorus et ma mère, fondation de celle-ci, frette, tout qu'elle tout tient. Biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutseri yango nene pe tukukutira yango ndako zana conscience ya Fred fondation et ma mère tia biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekeyi na poto uti kuna ekuzwa makaka et ma mère fondation di salis tanto yo sabino fondation po bango babanda na biso na fondation depuis kala ti lelo to komi ba immeuble azaka kawana na biso to yebino e mame ya fondation fret o fret ta kabilo kono wapi e ko ti sakabilo ko wapi sa ngaba deja 3 ans pour koma o lembi me awa nde makambu a bata ba nde to zo linga po makambu e kende liboso o che bilo kono lelo o zino o chelelo o julobi ngala commandant net na ngala lobby lelo na jui yango na lati ah oui to za musika te na France na remarkade bana chateau ko jwa ma kam na jolo bela bana chateau ko jwa ma kam na jolo bela biso e ratakate frete biloko le mitu kala ndengo zingi frete yango biloko na yo frete ah frete a plus mbongo mke biloko ebele ah e mame ya fonda ça ici frère yonde makambi ah bah parmi batu oyo ba beta ma be ah lelo occasion pour pesa ki bango ba batch o pesa ki bango ba tofunda na kaka fali ngai mama na ngai bisangai vanana bato ba lobaka ke non o vanana bato ba lobaka te biso bato to zo loba lelo toza peut-être ba occasion malam même ba manike manike comment neti manike ozongeli fali me bazo ki peyote pona nini yomo kuto koka ko silisa ba dossier na mama colonel te oya ko bimisango ti na tv hein a koka ko silisa ba dossier ya mabe ya fali te na mama colonel ti abimisango na tv makamona zolo ba boke no tu na venjoga hein makamona zolo ba boke no tu na venjoga le lobo ningi bo sala lokwa ba tu malam bino bo kondana falite bino bo loba mabe falite oh soni bango nyonso o bazala ki wana conférence de presse échanger bango langage conférence de presse ba komi ko lukaneti babi mabatu malamu e pa fali fali batu nyonso yamba ki na conférence de presse moi je vous dis la vérité muta malamu azate ba beteli solo na nenga mabe na fundi bango songi eh nabimi songi songi kene eko beti la biso li sola lobi ah fali pou ba bomanga morale mukola mariage na ngai ah fali pou ba bomanga morale mukola mariage na ngai ah fali pou ba bomanga morale kola mariage na ngai wana keni pia na zo ya ko beti la biso lelo boni ngobi mabatu malam pona fali o fali amoninga na bali o la felicite ngai a felicite ngate a komi ko gangi langa na miso a mwasi na ngai na ninga ko chelo ko wana akomi ko gangela na miso mwasi na ngai ah mukola mariage na yo keni piana na mwasi na bokota malili te liboso fali bolobe loko bozanga meme loko ako loba liboso ya fali pou pa di cap la merveille bien bozo kanisa ke tala fali ayebi bino bien ayebi ke bozanga mino batu mabe omonika ninga conférence de presse le ki boko mona isu fali après 5 ans. Après 5 ans wana boko lobali suma bobo mesana ko loba pona ye. Ah? Boko lobali suma bobo mesana ko loba pona ye. Après 5 ans. Après 5 ans. Ti be interview. Na vona na bango boke no tuna na bandali na mama colonel. Ngana za mutu ambele a minu mibale. Keni pia na okoko buna nanga ite na mboko yo. Okoko samba nanga ite bofinga kingasani. Bofinga masina. Ona vanda ka pemena cimetière. Bofinga na bino. Ngai etali ngai ite. Kasi na yoki ke na lobi yo muto yo zo finga akuangaje yo te akotinda yo na famille na poto te yango te za besoin na biso yango te za besoin na biso totika mutu na mutu asala musala na enenge sengeli wana se mon vie o asala ka boulot na yoki toko
vie animale qui compte dans le niveau de la télévision à Pikana Bouzoba. Ah, vieux animal qu'on compte dans la télévision à Pikana Bouzoba. Parce que biso tozana tozota la réaction à ma camion saison le kanamboka togo lobela. Ah, Joseph Kabila Kabange. Eh, nzambe na ngai. Ah, Joseph Kabila Kabange. C'est un grand homme. Afingama na ba degré nyonso. Ko banana linzaka na ye. Tina souka mutu. Ah, Joseph Kabila Kabange. Té congolais, yeko la titi da Kabila. Yeko la titi da. Ngana zo kamwa lelo. Ozo luko kamba batu. Maintenant nos yeux expérience ya comportement Joseph Kabila Kabangete. Ah, oboma. Ozo luko kamba batu. Na nos yeux comportement Joseph Kabila Kabangete. Oboma batu ebele. Ah! Kage mission moko yango boningi bobomela ngai. Mais kongo mba batu basala be mission pour na Joseph Kabila Kabangi. Yé wana vandi silence. Ba konzi, bino bato bosana mbongo. Bino bato lelo onza ma pesi bino possessu ya ko kamba. Bo yé ko la koza lo kwa Joseph Kabila Kabanga. Même inangai, na finga Kabila. Na linga yé logo wana. Ah! Même inangai, na finga Kabila. Mais lelo na sa sauvé. A limbi sangai. A tchanga kimia. Congolais nyonso si 100%. 85 ba finga Joseph Kabila Kabange. Ah! Ba finga Joseph Kabila Kabange. Mazana motema ko supporte. Tala nenge, azo supporte biso. Bandeko, nabete la bino lisolo a Kofi. Ah, Kofi olomide. Bani babo misanga po na yo. Na eba kite kombo na weza gana pouvoir boe. Balobi loko lo tengi kombo a Kofi. O kito mata yo kokota boloko. Mopao, na konfirmo sa patron. To kondani stadi, pambate. Poto moni makambwele ki na stadi yangote to zelaki. Mwana moko atindelinga ba voice mwana ya munoko supu ah mwana ya munoko supu ah mwana ya munoko supu o confirmer ce quoi ça munoko supu po aleli yaya omoni lelo oyo binonde na artiste bozala ki na possession na patron na yo bozala ki na possession ya stade mais ba gezima wete ba yeko boto la binongo. Meni na kabu ya penga rezon. Kabu ya bengi nga kabu ya lobi ya alite ya kanda. Malgre bi lobela na yo. Na pesi yo rezon. Ba na mai na ngayi ba fute. Bravo na fali pupa di kap la merveille. Biso to ela ki fali. Na stadi to ela ki fali. To ya kinde poto mona ki kombwa fali. To ya kinde poto mona ki ba fish ya fali. To ya kinde poto mona ki munoko supu na fish. Ah, to ya kite poto mona ki munoko soupe na fiche. Munoko soupe na fiche siko esinga kya sala be explore. To mona yango. Oyebi ba wera so le roi de la forêt. Même na ba cede na bango akala ba na ko tchabilo ngabana mopo na ko senti bana bango baza makasi. Mais bano ba tu bazo bota le baza makasi te. Na TV tango zuya ko leka. Ozuya ko leka tant que ki. Musicien ya mutu to porte parole. To lo bato lo bate. Wera beti stade. Ozo senti que tala bozu occasion malamu o fali pou pa di cable merveille pesibino mais boko ki ko chabite bozu occasion malamu o fali pou pa di cable merveille marabiocha de people de world a pesibino mais boko ki ko chabite bande kona ba beta na quartier la terre ba yeba yembi ba gezi ma wete ba invité ba yeba yembi nazo regretter koutou parmi ba mort et singa kata ba to pe ba uta ki poto mo kwa kufa na kati. Ah! Nazo regretté parmi ba mort et singa ki pata invité mon gars outaki porte pas koufa. Mais bao ba koufika ba ta ba famille pauvre nazo kande bazo lela bazo benga na téléphone. Boko benga na téléphone ngana ko sala nini. Wera son na kacha stade. Ozo senti wera zo bimisa bana. Ben invité te wera zo bimisa bana. Bikiton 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 aye. 1 2 3 4 5 Allez, où de gada, délégué de Kessal, aïe aïe anti, mouema, aïe aïe ma bengé, aïe aïe anti, mouema, aïe aïe ma bengé. Aïe, babengi, Didier Lacoste, Didier Lacoste, Didier Lacoste, aïe. Ozo senti stade, tala, ah, nzambe, tala mounoko soupe ou aninga, aninga saganangaï, ah, tala mounoko soupe ou aninga saganangaï, Didier Lacoste, aïe. Nalinga kina michi mola, eh. Baba kunanga na ye
Héritier bini bandeko soni ekobomisa yo soni ekobomisa yo tolobi pwe pesa o makasi ozonga na studio o composer nzembu oyako proposer patron na yo papa musala na sali yangoyo mais yo zo ya opportunité plainte yo mutakana na nkolo un contre cent mbela minu mibale na bundana ba konja mboko yo yaya koyeba kanganda mbwe na bundana ba to mbongo ya mboko yo tuna papa Joseph Kabila kabanga koyebisa yo na chai mulunge chaana ni tuna papa Joseph Kabila kabanga na mboko na chai mulunge tuna ancien président Mobutu na chai mulunge tuna Kabila le père na chai mulunge na mboko yo fati lelo na babicha na se na chena se na zotala na na misu soki na moni tongo moko boye makambu esprit na ngai elamuki na take siko yo kamwanu amukie osala ta chanson te ozata na vocalité munoko supu oya golobake libanga na mulili kofia loba soko che ai yesu yo ai yesu yo kofi tournoi américain papa nzamba pambola yo le ya craqué azo kola ka na succès na ye 66 ans succès na ye plein de trophées plein de disques d'or plein de succès plein de baplein Kofi Olomide nzamba pambola yo tournoi américain nazo benga déjà Jogo Sadam Indala bo soutenir Kofi Olomide icône ya mboka légende légendaire ya musique congolaise nazo senga na bino bo soutenir ye maître Patrick Mpiana pardon bo soutenir nga Kofi Olomide kuna na États-Unis héritier mpaka 7500 gigapes c'est loco c'est loco. Bo soutenir l'engai, bo soutenir pardon, bo soutenir Kofi Olomide kuna. Le 10 novembre awa bana chango. Ozana nsele, ozana maluku, ozana masina, ozana kimbanseke, ozana njil le 10 yebiso nyonso. C'est ergiste déjà na aéroport njili pona koyamba. Patron yaba Gaulois, Jésus de Niance, le padre Motoyambo, ngande mutu na pension autorisation, tant que originaire ya Tchangu, na sengi na bino nyonso, tokende, to yamba ye, Jésus de Niance, ye soye, il est là parmi nous, Azawana, troisième jour à Sekui, to yamba ye. Le 25 décembre, fête à Noël Ingiama. Fête à Noël Ingiama mobala mampata. Fête à Noël Ingiama mobala mampata. Oh mwana na ye héritier gogani moto na temba bongi si. Biso nyonso bana changu. Ozana nsele, ozana maluku, ozana njili, ozana na kimbanteke. Biso nyonso tokuta na le 25 décembre pona ko soutenir Gogan héritier wata moto na tembe. La pulga. Wata lobi yenda ko corger ba stade po to ko mona pena kwa rouge na hélicoptère muto akwe hélicoptère e zuye mamie ko bwoke na cinquantenaire wo wata tata pambola yo to lingi une bonne organisation po tango moni ete loko moko uti ko sala ma defo e sala mi ebele yo la ki sabiso ko za muto mayele banda deja ko e banenga nini ko kojango wata tata pambola yo merci na Mathieu Bonche nengo yeko la nangali susu koto yo na lingite baya go fingi langa lisuso tala ye akoma na plateau ba teke eza na problème ite na kimeli na plateau ya ba teke eza problème ite merci na kokodema merci na Yunushi Banze la fleur du jour merci na gloire di akese tata pambola yo na maître Serge Mundu espoir abana changu maître Serge Mundu papa tozo zela maboko ko fongwama merci na César Passioti
yango eloboko ya nzambe tata pambola yo merci na bandeko nyonso o bozo pesa ngai ba encouragement mobilité ya batama na ona sambetu nenge zo batama ana ina ngako batama na zamba na maluku na sala tamwa makala na ngai soki na sisi ko sala makala mukolo moto ko bomana na kozonga ndaku basopi basoda basopi militaire na porte ndaku na bomite na violete na yibite na sali pe mutu mabete keni piana kaka ndenge yo batama ka ndenge ofinga bata wengo bimaka na pasi ngai pe ndeko naona komi ko batama biso mi baleto sali operation batama tata pambolo bisika bizwa miyo. Merci. On merci a beaucoup, Lité Akanda. On se retrouve la semaine prochaine. Ange Mapesa, merci à vous. Merci à Pichu Mapesa, Litringini, Lili Mapesa, Bibi Mapesa, Maboko Bank. Ça, c'était pour vous. Merci à mon vieux Land, Mouzinga Mokonzaren. Yao Dilom Ampouya, Ya Sam Kunku, le nécessaire. Ya De Gaulle Mata, Malela de Londres, le champion. Les champions Maléda de Londres. On se retrouve la semaine prochaine, toujours avec 001 Mathieu Bonchet. Merci à Trésor Mouchi Fondation. Fondation Mouchi. Fondation Mouchi. Casca Sereka Poison. Bambo Tebele. Mohamed Moleka. Mohamed Moleka. Le seigneur de la ville, Mohamed Moleka. Molongania Charity Moleka. Mohamed Moleka. Charity Moleka. Montoye Bate. Bangoso ba Pessi. Moto sanine aye bate bango so ba kabeli yo okomi na problème. On se retrouve la semaine prochaine, bye.